kotala na ba internet na ba site na bio sur le kotala émission la bio la Deborah Sampo merci à toi na ya Willy Magema bisikoza ozola na émission o ya magazine pardon la pesi no ba merci ebele on va na biso ya lelo eza toujours parler sur église tolingi toyeba église donc toona bandimi ebele bana basi ebele komona azokende église mais azoyeba te église eza nini église elelakisa nini donc yango wana vraiment thème na biso ya lelo na émission na biso magazine par rapport otomiselaki bino mpona koyeba église soki eza nini toza na invité na biso awa Eva Moïse oyo tozwaki na église na biso Mosque ya Pasteur Bernard pour tous les avalio tout les église eza nini ya ngala kisabiso ndenge nini donc définition église ce qui est la kisini bonjour ouais na zo sambe na l'église évangélique Mont-Sinai puis kambani na mosala zabi le prophète Bernard Nzabou was a visionnaire dans le cadre de l'église Mont-Sinai et il a parmi les bannes. Et église ezali ndako oyo batongi na bato et basacré yango baconsacré yango babondeli mpona yango ke nzambe azalaka na esika wana mpona koyambaka mpe koyoka losambo ya bana na nzambe to kokangola bana na nzambe na esika wana donc église eza ndako oyo bato nde bato basali e basacré yango babondeli mpona yango e bisika wana ekomi sacré na losambo oyo basali na nzambe to mosali na nzambe asali na esika wana ke kobanda lelo esika oyo ekomi bisika oyo nzambe azoyoka losambo moto nyonso akokota na esika oyo akobika esika wana ekomi église ekozala même angare me lokola mosali na nzambe abondeli asali losambo nzambe bisika oyo ezala bisika oyo obanda koyoka bana na oyo esika oyo esika wana ekomi carrément église oyo bato bamonaka bongo yango ekomi église lokola Salomon atongi ndako ayebisi nzambe non pardon ebandaki epai ya David alingi atongela nzambe temple non nzambe ayebisi yo moto otongela nga temple te eza mwana na yo Salomon nde moto atongela nga temple ebilobi ntango Salomon aye kotonga na nsima ya kotonga abondeli oyo ezali makasi ezalaki oyo basalaki likolo ya esika wana malobo balobaki mutu nyonso akokota na etemple oyo directement nzambe fo ayoka ye esika wana ekomaki sacré ekomaki béni mpona mutu nyonso azokota na esika wana nzambe directement bande koyoka ye ekomaki église oyo tobengi temple. Église ekoma mpe esika bato bakoma kofanda omona moto azali na baproblème te aza na difficulté mais azovanda na l'église estce ya solo vraiment moto vraiment estce aza na droit ya kovanda na église oyo aza na baproblème te aza na difficulté te estce aza na droit vraiment kovanda na église ouais église lolenge na ote koloba ntango Salomon atongaki temple asacré yango epai na nzambe e alobaki mutu tu azokota na temple oyo nzambe abande koyoka te abande kozwa solution mpona bato kofanda na kati ya église eza na bato baza na baproblème bakoki kofanda na église l'église eza esiko nzambe aza permanent mpona koyoka libota na ye eza bisiko nzambe aza na kaka mpona koyanola libota na ye tokomona meme mama Anne azalaki na ndako azalaki na mobali azangaki eloko olia na ndako te me bibebi mama Anne atikaki ndako na ye atiki na mbeto me ake kose retrouve na temple ya Silo mpona kobelela yawe do ake na kati na église atiki ndako mpona problème oyo azalaki na mwa bino ekoki na ndako te ifo nakende koluka nzambe na église nakende kolela koluka nzambe kolala na se kaka na église soki ayokenga na ndako te na église lokola babondela esika wana nzambe azalaka permanent wana akoyoka ngai e mama nazwaki solution deza mabe te
ce qui moto avec l'église peut-être bapesi programme peut-être yé moko pas sentir non na kende koluka nzambe na kati ya temple maman batinda qui était akende kofanda na temple ya Silo mais yé moko asantaki oyo eza kati na ye non il faut na kima na temple na nzambe na kima na église na kiola na l'église eza mabe te Eva Moïse ozomona mosusu bavanda na église des années pour le problème à kobota pour la difficulté depuis bapesa bango bandeli wana ovanda na église basolution na bango bazozwa solution te ya message fortune te soki okoloba nini dire ya komutu koumela na église ezodépendre na nzambe na mutu wana lolenge ye amiyelaki na église mama Anne kolongwa na ye na ndako kokoma na église mpe kozonga na ye na ndako bien aimé soki toki totala ntan wana na ndimi te ngana mpe tokosupporte yango bible obi mbanda na ye akoti ndako ya libala aboti mwana liboso mwana mibale mwana misato sala siko bata wana nyonso soki asalaki ekart ya 2 ans so mbanda na ye akomaki na bana 10 donc sala calcul wana bon so mbanda na ye akomi na bana 5 sala calcul wana mama na bete kombe eta na temple donc mpona kolobaki dire ya mutu mpona komona loboko na nzambe edépendre kaka na yawe mais mutu mpe lolenge ye moko azoluka nzambe kopusa na église ayebaki awa na ye koluka nzambe na ye mpona baaventure te e lolenge nzambe mpa korépondre ye ezodépendre na dire te azalaki na konzima moko na ntango ana avandaki na église na ndenge asupportaki ya kozima biti ntango donc maloba esilaki ana kovombe konzima wana mpona lelo paster akopesa motu vanda na église pendant 2 ans pendant 3 ans ozwa biyano mais motu avandi pendant 2 ans pendant 3 ans biyano oyo abande kozela epesameli ete donc tomona konzima ya baana ya bamoïse eza différent par rapport a konzima na biso lelo vraiment tomoni depuis par abandima bazosambela bazokende église mais baza na konzima te donc aza na konzima te ke eloko wana tomanzambe tokosala nalingi tomeka momutu kosukubana nzambe kofanda na église na koya kosala programme eza biloko ebale po kofanda na église eza biloko oyo totelemelaka yango moto afanda na église asalaka eloko te mais différence eza moto aye mpona programme donc aye prière aye mpona programme moko soit aye kolala batan na ye oyo ye koluka nzambe soki ekoki apres abimi e naye koyebisa bana nzambe okomonaki orumeli na église epai na yo sokona orumeli me nzambe oko orumeli te lobi 1000 ans epai na nzambe omona ngo jour moko sikoyo orumeli par rapport à quoi ana soki tozwi kaka ana te bongo mama na nani Sarah asali combien de temps mpo azwa Isaac mpo azalaki mwana promese donc mpona olobaki likambo na wana orumeli na yo te epa na yo nde ozomona orumeli mais calcul ya nzambe concernant likambo na wana orumeli te zela nzambe ate orumeli okomona yango kaka ekokisama bao balukaki nzambe liboso na yo na basacrifice bamona ye nzambe yo mpo omona ye donc yo moto oluka nzambe na bagene e priere na kolalaka na église na bamoma ya bapriere otiki mbetu na yo po eza moto mosusu atiki nde mbetu aye koluka nzambe na église mais eza moto mosusu aye nde kolalaka na église wana eza différent yala moto mosusu aza na esika kolala te aye kolala na église eza différent aye kolalaka na église wana nde tolingaka te mais moto oyo aye koluka nzambe na église dositadekwa atiki mbetu aye nde kolala na etoko mpona koluka nzambe sacrifice wana eza oyo nzambe nde alukaka oyo nzambe epazelaka epai na moto non akomonaka loboko na nzambe moto atiki mbetu aye kolala na se mpo na nzambe akomonaka nzambe. Merci pour la première question. Oui, Moïse, différence entre avant et miracle. On est là, on a l'église des réveils, des luttes pour la
miracle, non, parole les athées. Donc, tout le monde peut faire une différence, voilà, il y a parole et miracle. Donc, tout le monde peut faire Bible, l'église des réveils, miracle, trop sur parole, est-ce que vous pouvez faire une différence? Mais, différence entre parole et miracle, parole, d'abord, parole, c'est qui? Parole, ezaïe moko yesu masiya. Bible lobi atinda ki liloba, lilobe kambola ki. Abi yende liloba, liloba wana parole wana c'est Christ. Et miracle wana nani, mais c'est Christ. Atinda ki liloba, lilobe kambola ki. Dotango parole eyaka. Eyaka na miracle. Mais l'apôtre à Jean-Baptiste na prison. Atindi ba disciple na yo biko ke mutuna ezaye to mususu to zela réponse soit pese ba mo bibo zela otala ma mwezo salema ba monde ba aveugle bazo mona bato bazo bika biko ke bise o bozo mona bo mona nini bo mona miracle bo yo kaka tembe ba moni miracle ba ke be bisi donc pour le baké parole c'est Christ yemo konde liloba et tant parole et quand dans la vie à mon tour, il y a un peu ça la miracle. Donc parole, différence entre parole et miracle. Différence soit là, donc n'importe la différence soit les alliés. Parole, donc miracle les a, ben il fait il y a parole. Donc on peut définir en mot donc parole tant que continue la vie à mon tour et beau ta miracle. Donc faut n'envoyer ba qui lilobe bimi et bimi sakaba mbuma. Mbuma wana nde tobengi yango miracle yango ebande kosala na vie ya Yesu Masiya na biso na ministère na ye yango moni alobi na Marc chapitre 16 verset 17 alobi atindi bango bokende botia liloba et voici les miracles donc atindi bakena parole abi voici les miracles donc miracle landaka d'autant lilobe bimi miracle landi donc miracle ça papa biloko oyo confirmer parole eza ba produit eza ba résultat ya parole ya mwana nde miracle donc miracle eza résultat ya parole donc maman kosala ba miracle efi wana bato bakweyaka ba miracle wana parole ezalide parce que tobitan pasteur ateyi na chere eloko liboso fa bato fa teya na bato parce que soki ateyi bato liloba wana ntango okota na motema bato nde ekoki kosala miracle epa bato mais lelo oyo tomona na église de réveil tozomona parole eza te tozomona kaka miracle donc nakende kaka naki église wana basalaki miracle boye naki église wana babikisaki mutu naki donc tomona na oti mutu alobi naki église wana naki mpe koyoka liloba ezalaka te lelo bato komona peut-être soki paster wana lelo bato komona na miracle ke parole po tolingi toyeba miracle nde kaka oyo parole komona baparole nde ntango eyaka efandisa motema ya travers motu ntango ayoki parole nde echanzaka motu parole n'est pas peut-être que pour ça la tant que parole peut venir à l'église à travers mon nom de l'examen et changer pour la pasteur à tenir la chair parole exacte donc quand miracle non Nzambe aza souverain Nzambe aza na kati ya makanisi na biso te mais Nzambe aza likolo ya makanisi na biso Nzambe akoki komema libota na ye mutu mususu abiki to ayebi Nzambe na nzela ya miracle donc ayebi Nzambe non pas po bateyi ye ayebi Nzambe abandi mpe kobanga Nzambe non pas po ayokaki liloba mais po amonaki donc yango nauti kolobaki Nzambe aza na kati ya makanisi na biso te mais Nzambe aza likolo ya makanisi na biso donc yango wana nde Nzambe ya Nzambe soko tie Nzambe na kati ya makanisi na yo obanda kokende na monotonie or que Saint-Esprit aza likolo na nyonso donc yango nauti koloba ya mutu mosusu ayebi Nzambe non pas po bateyi ye mais ayebi Nzambe po abiki miracle azali na problème
abiki ayebi mpe nzambe mbala moko mpa akomi kosalela nzambe. Donc nzambe aza souverain, akoki kosalela mosali na ye na ndenge alingi abanda kosalela ye, abandi mbala moko na miracle. Obana na nzambe mpe bayoki tellement trop l'église ya Congo, bayoki trop bato baza na posa bamona et bien aimé na Congo oyo so ebisi mutu Yesu azali boyebi soki Yesu azali. Donc bateya bango na bamarke tout bakenda na baconférence ebele. Donc bana nzambe bazali na baproblème, baza na posa bamona yana mutu mosusu soki amoni directement ebi nzambe mpa bandi kobanga nzambe. Mais maman, miracle, quand vous avez salé dans Zambo, vous avez bilembo. Na yo mo pozo ke sengo nzambe wana zuluka yo. Mais yo salé dans Zambé, batoya bazoya bazomona te. Mais na yo mo pozo salé bien te. Mais tant que bazoya bazomona loboko na Zambé bazobika. Même ceux qui bazoza ma problème. Tant que bazoya bazobika bazomona loboko na Zambé. Ya mwana pozo sala makasi ya mosala na Zambé. Donc miracle, Eza oyo nzambe apôtre Paul a dit. Abi prédication na biso ezo fanda kaka na parole kaka te, kaka na ba discours te. Et comme le voit papa moko ya papa quartier, non. Notre prédication eza qu'on se repose aussi na ba miracle. Ils ont se reposé aussi dans la démonstration à Saint-Esprit. Donc, bien aimé miracle, ceux qui vont dans Zambé, bazoya kaka pour un miracle, mais oui, ils ont pas tout fait au balanda qui est sous pour la mapalambisi. Tant au balanda qui est sous pour la mapalambisi, il y avait aussi des gens au batikalaki, batikala Yesu. Pour la mapalambisi, monsieur qui va zonga qui pour le baptême, bafanda pour ayoki le bala. Pour des exemples là. Na yebaka nzambe te po batenga le na nzambe non. Na yebaka nzambe po na mona ba loboko na nzambe. Po na yoki pe na moni loboko na nzambe na moni d'abord miracle. Et loko wana ni mutisala ki na bongo la motema. De soki zaki ni kambo na zena mote. Nenge pe na nzambe te nezeka parole te mutaye bote yanga mais na bongo motema. Oui, il y a aussi des gens au bayambara d'abord liloba. Après, pour le motema, pour le nzambe aza multi système akobanda na mutu na nzela liloba na sima liloba mutabiki nzambe pa kobanda na mutu miracle après liloba nzambe aza multi système le plupart comment on va ça va gérer la pasteur parce que le miracle on a aux sana on a au la sida au selekete bibi mutu babilo kala ba beza ba gérer parce que tout le monde la plupart va pasteur on so ça va pasteur on so te ki baza nzambe ba pasteur ebele ba kuta ba science kit ba pasteur ebele ba kina ko simba kisko yepe akoma na bato ebele nde ba dinga baza na la foule donc ba place bato na bibele donc on dit que nzambe ba gérer la bino parce que tout bino ba sala nzambe. Surtout que nous avons un pasteur, donc nous avons un pasteur, mais même Christ, tant que bingala ba démon, tant que makambozo salema batu bazomona, ba aveugle bazomona, ba paralytique ba otambola, même dans le ministère à Christ. Les pharisiens ont été la Christ, non. Ils ont dit que les Zambétis ne sont chassés. Ils ont dit c'est vrai, il y a aussi des faux pasteurs, des faux bazar ratés. Quand il y a des faux, vrai peut bazali. Donc, quand on a des faux, il faut vrai azal. Donc, quand on a même dans le moment, il y a Bantoma. La Bible dit un jour, on s'est Zambé Moko. Azo leka bazo loué azo betela nzambe maboko et mama moko na molimo ya piton Bible bi mama na ndiko belela batu azo sakola bolanda ye aza mosala nzambe bolanda ye a mosala nzambe oh mama wana zaki na molimo
Nzambe te esprit à piton. Donc pour nous le bandi les lotis. Donc vrai na faux ils allaient toujours. Mais pour le baquet miracle, donc il est miracle. Des avrais, des miracles, oh ils ont salema, oh nzambe azo salato, oh télémé na miracle te. Donc il ne coûte na batu, oh ba moni le boko na nzambe tout na ye, maman yo sida ebiki ndenge nini. Pour biso to boneli pour na batu, batu pas moni. Si vous voyez que tout na mutu, on a ceux qui ont vrai to vrai te. Maintenant ceux qui ont vrai, il y a des gens, oh ba mona le boko na nzambe, tilelo, bazo continuer au mona le boko na nzambe. Pardon la carte de donc au moins le boko na nzambe le boko na nzambe oza mutu amona kango boye o bien nazo comprendre vraiment place oui le boko na nzambe eza par rapport ya likambo ya mutu mutu ayaki na likambo abiki amoni le boko na nzambe na likambo na wana donc mpona olobaki même na église na biso mosi na ye toza batu oyo ti lelo tozala na bango abande komona te ti lelo amona donc babondela pona ye ça fait pas 5 ans 6 ans ti lelo amonaka o nga na yebi tozala pe na bango donc pona olobaki bato oyo batelemelaka bamiracle bon nga na yebi te nga nakoki kojuge jamais mosala ya Saint-Esprit nayebi ke Saint-Esprit azali akoki kovisite bato na momo alingi akoki kosala makambo oyo eleki mayele ya bato akosala makambo basirnaturel esalemi biso na église tomona yango tomona makambo oyo même ti lelo na bomoto bokokompona otema yobi eza nzambe nzambe aza likolo na nyonso tomoni bato ti lelo naoyebi soki mama moko ti lelo misu memona ti lelo bamonaka aza na bana na ye ti lelo bakendaka bavoyage azosala bafrere na ye esalama na mosi na ye mama ngo ti lelo amonaka esalama na mosi na ye ti lelo amonaka sikoyo oyebisanga na ndima miracle te koma donc miracle eza vrai ya de miracle ya vrai ezosalama na mboka oyo na basali na nzambe oyo nzambe apona mais kobosana te mboka oyo kongo eza mboka ya elaka ya na kati ya bapromese na nzambe tala bien me mboka oyo ya mboka oyo nzambe akosalela bato makasi mboka oyo kongo ya mboka lilaka mais mboka oyo kongo babie plupart ya bapaster baza awa donc bapaster bazaka na kisika na mboka mama ntango ozoloka bato bazoloba kisi baobimisa mo wana mpo makambo oyo mpe bato baomona basirnaturel wana yango ezopuse mpe bato baloba biloko wana mais na bamboka mosusu omona basirnaturel oyo ezosalama awa te basirnaturel oyo ezosalama na mboka oyo nde ezomema bato na baconfusion ya koloba mais ngambo biso na momo diable azodistraire bato bongo ke miracle ya nzambe te ya nini mais eza bana na nzambe oyo bazoya baomona loboko na nzambe yo kolanda bato baoloba te ebanda lelo te bato baokontinuaka koloba yesu masiya atambwisi paralytique même baboti ya paralytique oyo bakomi kotelemela mwana na bango koma otamboli mais okotambola ndenge nini mutu wana koloba te kaza mosali na nzambe abi non onga na yebi na bande kotambola te na se nini natamboli o aza boye nde mo mpe na bana nzambe kolanda oyo mokili kotikalaka jamais kotika koloba concernant makambo baomona na basali na nzambe baolobaka kaka pardon na kati mais balobi avant oteya motu na miracle vie oteya motu na olakisa ngo motu eloka liboso premièrement toboni eza fo motu atambola na kobanga nzambe mais le plupart na baéglise de réveil oyo tozomona eza na la foule bato ebele okoki kosala miracle bien sûr moto abiki na miracle mais ntango yo olakisi motu koma kotambola na kobanga nzambe te koma motu akoki koyeba ndenge kotambola mais moto azwi miracle bien sûr abiki azalaki komona te amoni abandi kotambola te atamboli mais après kotambola wana kotambola na kobanga nzambe te adecevoir peut-être nzambe oyo abikisaki peut-être azoreconnaître te mosala nzambe wana nde moto asalaki abikisi na babiloko ya liboso kolakisanga bandimi kotambola na kobanga nzambe babi na église na bino de plupart ya bagene miracle nzambe kotambola na kobanga nzambe eza te kotambola na kobanga nzambe ezali te non là c'est faux moto aza na thermomètre ya crainte ya nzambe atiaka bato ayebaki oyo abanga nzambe boye no eza te moto ayebi lolenge moto abanga nzambe eza kaka nzambe ya lola
donc soki tosambelaka premièrement eza mpona lola donc là tobosamaka yango te yango wana nde mosala ya liboso mpona olobaki bato bazobanga nzambe te non kolakisa aussi bana nzambe tobanga nzambe oui toteya bana nzambe tobanga nzambe mais soki nzambe avisite libota na ye tokoki kopekisa yango te. Pierre akutani na paralytique, Pierre na Jean balinga bakota na temple babandi mais paralytique wana ozela mbongo bapesi mbongo Pierre abi tala biso Bible paralytique otala bango Pierre abi je n'ai ni or ni argent ce que je te le donne. Mais comment pourquoi il abandonné maman banga nzambe monsieur banga nzambe abandi mbala moko ce que j'ai kala nzambe aza nzamba multi système akoki kosala na momo alinga ce que je te le donne au nom de Jésus, lève-toi. Et Bible paralytique a telemi tango a telemi abandi kokumisa nzambe abandi kokota na temple te po azali paralytique mais akotaki na temple akende ko adorer nzambe akende kokumisa nzambe et via paralytique wana akende kokumisa nzambe akoma ekobanga nzambe donc muto pa moni loboko na nzambe akobanga nzambe mpona olobaki nzambe akobanda na mutu na parole lolenge moko alingi abandi na mutu mangembe na parole nzambe pakobanda na mutu mbala moko na miracle abandi komonisa mwana na ye. Il faut que baza bana na nzambe babana na biso te mais babana na nzambe nzambe apesi biso kaka to encadrer libota na ifo akoya kozwa bango lobi mais soki ye moko nzambe alingi nano abanda na mosali na ye to na mwana na ye abanda komonisa ye après abanda koenseigner mabe mingi mabe na ngeza wapi ye moko nzambe abandi nano po mutu amona bien aimé eza pasteur te pasteur mota sala rabikamo mais ça nzambe ne muta sala kana nzela mosala nzambe oui to boite ona à part mais boy eza mosala nzambe te muta sala rabikamo mais ça nzambe na nzela mosala nzambe ko ibonde la pona mutu pa moni na ete mutu pa bikite soki kaka nzambe ye mo ba sepeli ke mutu abika biki donc pona koloba ki soki ye moko nzambe asepeli abanda na mwana na ye na miracle après à continuer na musala mususu na boye na likambo nini ye mo nzamba sepela banda na ko bikisa mwana na ye après banda ko enseigner ye mapete. Merci vraiment Eva merci na musala na Eva Moïse ko ba ko exception ko nini ko sala baza na ko tima makasi dans la foi quand ça été ma bandimi eza pour la miracle o esala makao bien eza pour la nini pour ndimi dimanche à la foi et matin dimanche oui kondima premièrement liloba pardon premièrement foi et à la haute zoyoka foi. La foi vient de ce qu'on entend. Lilo kondimia kana oyo mutazo yoka. Tango zo yoka nde kondima na yo salemi ezoya ezomata au fur et à mesure kondima ya mutu emati. Et oyo pe mutazo mona emati rappe foi ya mutu. Par exemple mutazo témoigner. Maman moko azali na problème kaka ya kobota. Amoni maman mususu donc ayoki mama wana ke mama na bika na likambo wana ematisi pe fwana eloko ndima eyaka na oyo tozoyoka na yoki na nzela mutu ke nzamba bikse mutu boye ngape na landi epesi na pe kondima nakanga maka na nzambo oyo lokola ya biki ngape na osali na bobika donc na moni na nzela mutu na yoki na nzela mutu epesi na lisuko ndima donc foi eyaka na oyo tozoyoka liloba na nzambe na oyo mpe tozoyoka na nzela batémoignage ya bandeko mosusu oyo biso tomoni liboso na biso yango mpe epesa biso esu makasi même basali na nzambe soki basali na nzambe bele osi lelo bazwa foi eza osi na nzela bapapa na biso mosusu tomona bapapa na biso nzambe asalela bango omona boye topesa exemple lokwa papa na biso agi na bala nzambe autiliza ye puissamment epesa biso mpe foi na biso baoyo tozoya tosalela esu nzambe mpo nzambe osalela biso no foi na ngai efotami lisusu na nzela ya mutu moko boye na nzela ya liloba na nzambe na nzela mpe ya mutu moko boye même na nzela papa na biso Bernard tozomona ndenge nzambe azosalela ye eboti mpe foi na biso baoyo tozoya non so tokangami na nzambe oyo nzambe akosalela biso osi odela ya wana donc foi eyaka na oyo tozoyoka mpe na oyo tozomona na nzela ya bato mpe bazali liboso na biso baoyo deja bamoni ezobota mpe foi na nzela na biso.
soki totali de plupart ya continuité ya mingi na batémoignage na ndenge ezosalama miracle oyo eza bazosala yango wana ezobika oui kondima ezoya na oyo bato bazoyoka ozoyoka liloba na nzambe lelo te koloba mpe na oyo ozoyoka peut-être na nzela mpe ya motu oyoka bandeko mosusu peut-être lelo ayebi nzambe mpo ayokaka témoignage ya motu moko boye ketala nzambe asali nga boye puse mpe motu wana ye ememi foi katikati na ye eyepamoni loboko na nzambe donc foi ezoya na oyo tozoyoka d'abord liloba na nzambe motu wana so babikaka eza liloba na nzambe donc c'est ça la parole. Merci vraiment Eva Moïse, merci pour la réponse. Eva Moïse, nous avons la question par rapport à est-ce que Eva Moïse, il faut que ça soit une différence entre permanence et chambre? Il faut que ça soit une différence, voilà. Parce que de plupart, il y a pas dans Nzambe, il y a permanence et les années, pour les églises. Donc, on peut quoi nous avons ça en colo, on peut ça soit une différence, voilà. Différence entre permanence et chambre haute. Chambre haute, et outil d'abord, na ba Thomas, ici kawa bibi le ezoloba. Tant Christ accueilli et ba disciples nyonso bazalaki ensemble na chambre haute. Et bisika wapi bobande ko bondela bisika wapi bazali na présence na Nzambe jusqu'à ce que Saint-Esprit ekitaki. Donc bazali na chambre haute. Donc pour la oloba que chambre haute eza chambre oyo to esika oyo bana na Nzambe baza wana kaka pona kopelisa moto. Soki eza na kati église batela bango esika moko pona kopelisaka moto pona kopelisaka moto. Mais permanence eza bisika oyo bato bazali permanence na chambre haute différence penza eza par rapport aussi à l'amour. Permanence eza bisiko ba permanent donc les gens ils sont permanents là peut-être pour la kokengela biloko moko boye biloko ya église peut-être bazawana pour na ba problème moko boye ba problème spirituel donc bango baza ba permanent bazawana pour na ba kawana. Mais bato baza na chambre haute bango baza wana kaka pour la chaudière moto toujours epela mais moto aza na permanence donc aza na kati église aza na permanence mais aza na chambre haute te chambre haute eza mpona bato déjà bayebi nzambe na profondeur par exemple baintercesseur baza na kati ya chambre haute donc bango baobondela peut-être mpona événement moko boye oyo tozopréparé mais moto aza na permanence au contraire ye aza na te mpona koprie mpona baka wana. Donc, azawana pour na makambo na ye mosusu pour na baka na ye mosusu ezopousser aza la permanent wana. Non, Eva Moïse, c'est possible un peu de trouver dans la permanence, mais parce que permanence, c'est vous avez ici la quitte, vous avez la biloko église ou bien permanence, c'est pas possible. À propos, il y a peu avant la permanence. Permanence, il y a un mot outil d'église. Permanence, même dans les joueurs ou le cabaza permanent, ntango bato balingi baprépare eloko moko boye likambo moko boye tomona yango même na bajoueur baza permanent donc bakangi bango na esika moko mpona boprépare likambo wana na nsima babimi donc bayaki base concentré na nsima ya kosilisa likambo bazali nango mposa babimi donc permanence eza bisika oyo bato bayaka kofanda mpona libela te mais eza ntango moto oyo aye mpona kopréparer likambo moko boye na nsima moto akei donc permanence eza bisika ya bato ya kofanda nde tomona yango lelo bato batiki bamisala moto ayekaka kofanda na eglise bapermanent baleki ebele non wana nde te donc permanence eza ntango moto ase sentir donc aza na baproblème moko makambo moko eleki tellement makasi aye à se retirer à côté de la présence de Nzambe après abimi comme les joueurs de notre opé exemple bakenda ka permanence na bango pour un temps bazana ba monti na bango bazana bana na bango pour na likambo oyo ba préparer et permettre bon bazana na ensemble permanent après babimi ba Moïse na kati de pardon permanence donc autre temps na kini awa na ba permanence c'est comme sika o ba ba la bana na ba ni ba ça on a la carte permanence au côté télé, la permanence au côté bibliothèque, mais tout au côté bibliothèque pendant la permanence. Et quand on voit la pour la Nzambe,
problème dans le bal, il y a un problème d'âme. Et ça, la moi, on se soit qui m'a peut-être à ma gagner là, qui est à l'égal de la place à tout le monde. Parce que la zone de qui pété, maman, on prend la permanence. La télé, comment la permanence, on les caboules en tout. Au moins, la carte est prise. La carte est permanence, mais on t'a la télé. La permanence, est-ce que vous avez un exemple aussi? Non, biloko wana nde eza penza malamu te, eza biloko ya kolue ya bote. Permanence eza bisika oyo moto aye koluka d'abord nzambe. No soki alongwe ndako aye mpona likambo moko boye mpo abima asala yango malamu. Mais eza te moto aye oyo tozomona lelo aye na ye ayebi d'abord likambo ya kosala wana te la mabe moto ayebi likambo ya kosala te la mabe et de aussi moto akimi nde na ote kobala ebandeli moto azangi soit esika ya kofanda aye nde na wana aussi mabe yaka nde koluka nzambe na kati l'église kekoya te mpo na likambo moko boye soit ozangaki esika yango nde oye olie kosala likambo oyo ekosala wana ozosala yango te obungi likambo oyo osala okotina na likambo mosusu mais oyo bafrère bazalaka atiki mpe ndako aboyi na mosala ye wana permanent ye wana na kati oyo te question moko elinga lisusu babi kaka na kati ya permanence wana omona frère na sere baboti na permanence sere ayaki sa mwana frère pas azalaki wana mpona korange bakiti mpona korange bainstrument na kati ya église mais de plupart ntango basangani na kati ya sere na permanence frère na sere omona alobi sere akomi ya zeli kaka na permanence wana na bana bazobotama na permanence donc bana wana mpe bakomona wana permanence yango te koloba donc motu abosani likambo ayiki kosala na permanence basala nzambe ebele babimi na nzela ya bapermanence aleki na nzela ya permanence ekse akobanga nzambe akovumela na permanence lelo abimi mosala na nzambe abo mosala na nzambe donc permanence eza mabe te eza mabe par rapport ya bato bazoya achange yango ayebi biso likambo abosani objectif ayeki kosala wana yango nde moto ekomi mabe mais permanence boye eza mabe te soki batémoignage ya bato ebele oyoka na lala na bana église nazalaki permanence na kotala na permanence nazangaka esika kofanda na bumelaka na église lelo nzambe afutinga nzambe afuti ekoma po azalaki permanent po abumela na église eza mabe te mais moto oyo achange yango ayebi lisusu likambo ya kosala te azobombela lisusu te azosala likambo ayaki kosala te la sikoyo ekomi mabe yango omoni ebotaka babuzoba wana oyo na oyo balingani mais moto oyo aye mpona likambo na ye mama akomona kutu makambo wana te problème eza ngai kaka nzambe natiki mbetu yawo kolo babengananga na ndako nayekola na banzambe oyokanga te donc bato abongo nde bamona loboko na nzambe bato abongo mpe batémoignaka oyoka lobi nalalaka na permanence baza ebele balala na permanence même biso baoyo toleka mpe na permanence omoni mpena osuki des fois mpe nazangi place akolala nakima mpe na église nga wana na bana se mais lokola nakendaki mpona likambo moko boye nzambe atiki te lelo asali plupart babi mabe mingi oyo etondi na kima mabe mingi de plupart ezaka na kati ya église concurrence na kati ya l'église kindumba na kati ya l'église omona koyembi amapesi yango moko koyembi omona pasteur oaza pasteur agene akoma kovivre na ser moko boye donc makambo mabe mingi etondi kaka na kati ya église omona mpe yo mpe eva moïse oza mokambi kuna na église oza marie mais okanga mpe ser na moko oyo okambaka wana comment ça na ser wana est-ce que makambo wana mpe eza malamu parce que mabe mingi etondi nde na kati ya église ozoteya parole osala bamiracle ebele parole ezali bamiracle mais tozomona bato bazochange te makambo mabe mingi mpo osala makambo église concurrence omona moto ntango mosusu azangi elamba kolata dimanche wana moyaki l'église eza te tellement dimanche wana dimanche alata mpe elamba wana donc tokomi dimanche elandi moya alata esu elamba wana eza te parce que azomona ke soki alati yango basi yango wana baomonaka alati elamba donc fo akende zambi akotisi elamba sika nde aye nango na église donc de plupart dans l'église omona
surtout l'église au bagé faut pas tout débiller comme la concurrence à Kolata, la concurrence à Masuki, parce que on a l'union sur on appelle les pasteur. Donc on a un pasteur, on a peut-être un qui célibataire, on laisser la pasteur à bas, on a pasteur union sur qui merci pour la parole. L'église est un lieu de refuge pour la mutuelle. L'église va payer sa qualité. Les gens sont là pour la mutuelle sur côté. L'église va nimba bayaka. L'église tout à côté. Même ndoki ayaka l'église. L'église est payée qui s'amutute. Et pasteur Morota tinda rabatu, okende bolingana. Pasteur Morota tinda batu, okende bosala mabe. Pasteur Morota tinda batu, okende. Batu baza batu. Omoni na église eza bato ba yoka katepe na misala eza pe na muntu oyo ayoki pe do yozo yebisebo ya osapeli mususu ya ndemo pe na ndako na kati ya ndako bana nyonso bayokaka ndenge moko te mwana nyonso basalaka ndenge oyo papa azoloba kaka te eza mwana mosusu bayebisi ye boye pasali ndenge mosusu eza pe nde mona église soki kutu na ndako bana papa aza na bango oyo asali libanda likambo papa alobaki nde mo pe l'église donc bato nyonso tende mutu basalaka batiaka liloba na nzambe en pratique pasteur mo peut akotambola film walandaka mondimi nzela sala boye non pasteur atei liloba ezodépendre na mondimi atia na pratique ezala bandingo batiaka liloba na nzambe na misala mabe na biso tozwaka bolamu ya église te na biso misalaka mabe ya église donc bisiko tomonaka mabe yango wana ole bato babimisa bolamu ya église tomona koma bato batika kikulu na likolo ya mateya likolo ya église rien babimisa yango te bazwa kaka bamakambo oyo eza kutu na sens te yango wana bato ya ndako eza na sens parce que yango nde ezosalama parce que mai eninganaka pamba te soki eningani eza seke babouge cantine nde esali ke mai eningana mpe babwaki libanga na kati mai eningani so omoni bato ebele baloba parce que eza na bandimi mosusu balobi yango so omoni bato ebele balobi yango seke eza remarque moko basali na kati ya baéglise surtout baéglise de réveil remarque moko oyo bandimi basali yango wana balobi parce que mai eninganaka pamba. Merci. So nazoki na makomi bible elobi boye ebandi mpe kaka lelo te kolo yesu masiya ye mo batiki yango bongo alobi bakona totika yango nyonso ekolo ensemble nyonso ya mabe na malamu totika yango ekola ye moko ntango akoya akolongola ya malamu tokanisa mpe teki na église motu nyonso akotana nakote koloba badifférence wana nyonso tozomona ebandi lelo te kolo yesu atikaki yango ekosilaka mpe te na église moko te okomona bato nyonso basantu non eza kaka okuta mpe na bato baescro na kati na église bazali il faut totika bango bakola ensemble donc nde naote koloba église moko te bango nyonso nde lola non eza toujours na bao bakotikala mpe na bao bakomata donc yango mpona kolobaki na église bato nyonso nde moto ayaka bao bazoyoka liloba na nzambe baeli na ye oyo baotia yango na misala biloko kati oyo bazotia misala te biso toza mpe mashine oyo ebomolisaka bato te me liloba na nzambe au fur et à mesure ezokota nde komema changement na vie ya moto au fur et à mesure et losambo na biso ezalaka bato mpe babongola toujours mitema yango wana nde ntina na biso na se na mabele mpona koya liloba bato bayeba nzambe mpe bazobongola mitema na bango misala mpe ezomona. Merci beaucoup. Question na biso ya suka ya oyo toza na moto nini toyeba nini yango vraiment oyo esalaka na bandimi mingi so mosala nzambe aleki bakweyaka depuis pas omona bamosala nzambe azoleka église momba bazokwea bazokwea wakwa na nsima kokwea wana omona moto akwei aki batie place moko atelema kokoli mabele me akomi kolambuka bi nini yango etinda yanga na kwea domaine ya kokwea domaine wana c'est le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit sur la simbi mutakoki kokanga te. Sur le Saint-Esprit a simbi mutu. Mutakokanga te no na yo mopo comprendre ndeni esali kokoko ya na se. Ngana ko pesa exemple na ngana ya église ba simbanga kuna loboko te
kaka na modération boye na tombo maboko na koya na se sikoyi bisanga nini tindika nga na koya na yebite donc pour nous le soki nzamba simbi oya ye avisite au visiter son Saint-Esprit a simbi muta oya akoyi donc tokoki kokanga Saint-Esprit te Saint-Esprit so asimbi bato bakoya bakoya ya likambo ya grâce problème na biso na mboka Kongo eza nini mutu aza na grâce wana te akomi kotemela grâce oyo eza kati na mutu bato nyonso nzambe akosalela bango ndenge moko te ndenge nzambe akosalela wana akosalela nga mpe ndenge wana te donc soki apôtre Paul nzambe asalelaki ebongo asalelaki Pierre bongo te omonaki elilingi bible bi elilingi ombre ya Paul babeli bazobika mais pas ya Pierre esambaki bongo te donc yango mosala nzambe kofinga nanu te kodemo kopesa misala oyo Saint-Esprit azosala na démon kaka te tandis koyebi te kolinga mpe kaka te nzambe asalela mosala na nzambe ndenge azosalela yo non ndenge nzambe osalela oyo akoki osalela bongo te soki mosala na nzambe mosusu nzambe azoutilize na bagrâce ya bongo atire bato maboko bato bazosopana na se mon frère ma soeur nalo omona likambo mabe wana eza nzambe azosalela ebongo mais nga nzambe asalela nga bongo te na koyoba te ke wana eza magie wana eza kisi non eza ndenge nzambe azosalela ye ndenge nzambe asalelaki Pierre eza ndenge asalelaki Matthieu te ndenge nzambe asalelaki Pierre eza ndenge nzambe asalelaki apôtre mosusu te nzambe asalaki na ndenge alingaki asalela yango mpe ndenge oyo alukaki ye soki ya ndimaki yango nzambe asalelaki na yango. Merci vraiment, merci Eva Moïse, merci pour l'émission. Merci bien à Papa Bernard, merci à Papa Bernard, merci à Eva Moïse, qui est disponible pour l'émission, Eva Moïse, merci à toi, mais on peut savoir programme Papa Bernard gloire à Dieu, église Mont Sinaï et Joanie na commune à l'unité, quartier Kingawa, précisément sur la commune à Izam, aux Ubis, aux Ubas montés, aux Kende Point Chaud, première entrée au Kotiwana, au Touni, église Mont Sinaï, pour l'accès au juste na terrain à Michou, église Mont Sinaï et Zawana. Ma programme normal n'a vu chez Zalaka, mardi de 16h à 19h, jeudi de 16h à 19h, vendredi de 16h à 19h. Voilà le programme normal. Mais Mikolo, tout ça, on a séminaire 14 jours au Tonda Kiango, pendant lundi, les 13, toujours Kobanango, d'autres la deuxième phase Nabiso, phase Yasuka, où toujours Banango, Lelo, Kozangate. Le programme, il y a Moussa Nzambe, prophète Bernard, les Aliboui, prophète Sayambaka. Chaque mercredi de 12h à 18h. Chaque mercredi, prophète Azawana na bureau na grand temple l'église Mont Sinaï à Yambakawana. Soko komi kokutana mosali na Nzambe, c'est vraiment facile. Yakaka ndenge ozali mosali na Nzambe akoyambayo. Vendredi de 12h encore ti 16h30. Pour vendredi pourquoi tu as la prière ya combat, yango akaka 16h30 tokoti na prière ya combat. Vous avez la kilt, mon pote bandango, 9h30, kino 12h30, prière na biso eseli. Bon, on a pour ça mon papa, mais là téléphone pas bengaye partout vos amis numéro à pasteur, numéro à prophète, papa spirituel les amis 09 98 21 36 22. Na bandeli pour na bandeko bandeko comment 09 98 21 36 22. Voilà numéro wana soko bengi okoyamba yo prophète Bernard Nzalou même partout zali akosapela pona yo okoyoka ye nzamba esalela kaye vraiment makasi na assurer yo nazo assurer que nzambe vraiment asalela kaye pe nazo assurer que aza vraiment prophète soko lingwe ba kaza prophète bengai nani bengai yo le baka allo papa bepsenga que za prophète sakola pona nga okoyoka mamunza moye bisayo
On dit qu'il y a vraiment prophète. Merci à toi, Eva Moïse. Merci beaucoup vraiment pour le disposable du temps pour la émission. On a pu suivre. Merci vraiment à toi. Amen. Merci.